Solanga, Lenga, Sali, 1 plus 1, ouvrez la pub, ça la Babylone, Babylone, ils ont détruit le monde. Babylone zerstört die Welt. En Afrique, Guck wie in Afrika, le pays s'est détruit. jedes Land wird À cause zerstört. de Babylone, Alles wegen à Babylon, cause de Babylone, alles wegen Babylon. le Congo. Mbote bandeko balandi nyonso balandaka masolo na biso nzambe apambola bino esika nyonso video ekokutamela bino nzambe mpe kimia ezala kati na bino lelo ezali dimanche ndenge tosololaka baresume ya makambo nyonso eleki mokolo ya semaine oyo tobengi poso mobimba na République démocratique du Congo e biso awa na diaspora oyebeki ya solo bandeko makambo ezali ebele oyo tokosolola mokolo ya lelo me tokokenda yango na mokuse mpo boyebeki ya solo makambo nyonso esengaka il faut toyeba lolenge nini tokomema ntango mpona bato bakolanda biso tokenda bango molai te bandeko ya solo eloko ya liboso tokoloba vraiment toka pasi mpe mawa mingi eloko tokoyebisa bino lelo ezali sango ya liboso oyo ezwaki biso mokolo ya lobi samedi. Lobi ezalaki samedi ya solo bandeko oyo tolingi sport biso nyonso to baafricain tozalaki na esengo. Tozalaki na esengo komonake ya solo bandeko Maroc bazali qualifié na demi-finale oyo ezali première équipe depuis Coupe du Monde banda na 1934 je pense sur na bosanité ti mokolo ya lelo équipe moko ya Afrique ebeta demi-finale ezali te donc Maroc azali première équipe oyo lelo akotisi Afrique na compétition oyo donc tokoti na cours les grands nde tokoki koloba biso bekipe na biso nyonso esukaki kaka première équipe na biso komaki na quart de finale ezalaki Cameroun, Sénégal pe Ghana. Ghana arataki yango na 2010 na kati ya Afrique du Sud po akota demi-finale akokaki te contre Uruguay apolaki. Kasi ya solo tozali fier na Maroc en tant que toza ba-africain malgré ba-marocain ba-joueurs marocains bazali ko ridiculiser ba-africain noir que bango ba Maghreb bango baza fier ndenge bazwi ba gagner demi-finale ezali fierté ya ba pays arabe mais ya solo bandeko lokola bavandaka na Afrique biso nyonso to ba-africain tozali fier ba français bazali kozwa coupe du monde ezali fierté ya ba noir africain mais lokola bazali ba français bazali kosala fierté ya pays oyo tobengi France donc biso mpe Maroc bazali barevenant oyo toyokaka bamuuta baya koya na mabele oyo bango bazali Afrique parce que l'Afrique appartient à nous les noirs nous sommes fiers ndenge toyamba bango totikela bango Égypte toza fiers donc ya solo bandeko vraiment en tout cas tozali fiers Maroc a côté demi-finale à Robert en France. Vraiment, à solo bandeko. Ezale sengodo ki Mbappé a Robeta na Muninga na ye qui marche na bosani kombo na été. Donc babeta na pe na Paris Saint-Germain, ba kokutana na bandi ba photo bokomona vraiment extrait ya ba photo na bango ndenge to ko balancer yango. Matondo mingi ya solo bandeko esengo ya bafrike lobi ezalaki vraiment batu nyonso bandeko bapimaki mpona kende kotala match bafricain noir ba marocain boyebeke bana na biso babotami na poto bango basanganaka mpenza na bandibu oyo tobengi ba marocain donc ndenge omoni groupe oyo boza komona na nsima na nga ezali bongo ba rap donc ba marocain
na ba noir bango surtout baza na kati ya groupe wana parce que c'est l'Afrique oyo babetaki lobby donc esengo oyo bakabolaki yango na baafricain nyonso tu ezalaki esengo donc bandeko na ngai oyo wana bozali komona lobi ezalaki mokolo ya lobi ezalaki ya kosakana te bandeko donc ezalaki ya koyinda banoir bazalaki na bandeko na bango bamarocain bakendaki kosoutenir équipe nationale ya Maroc depuis toganaki yango donc etoke demi-finale kasi ya solo bandeko pasi mpe mawa pasi mpe mawa na motema bandeko ntango nazali koyebisa bino ezali mawa mokolo ya lobi kaka lobi samedi après match ntango esilaki bandeko boyebi ke bagene na biso oyo babotami awa bazalaka mingi asosie na baninga na bango tozali na ndeko na biso ya gene na biso azalaki mpe na kati na Allemagne awa ye mpe akendaki kosepela na bandeko na ye bamarocain na nkombo ya Benjamin bandeko na ngai ezali pasi mpe mawa mingi papa na biso Foreman oyo aboti mwana na biso Benjamin Binda jeune frère na biso Benjamin Binda après match esilaki lobi loko ezalaki samedi bajeune bakendaki kosepela na bango ndenge tozalaka na bana so basi baleki 20 ans baza na droit ya kobima kosepela na baninga na bango alors papa na mama bayebi ke bana bakei kose distraire batala match na bango bana poto boyebi ke âge déjà ya 20 ans mona akumbaka déjà aza na voiture na ye aza na permis na ye donc soki aza na voiture te omona baninga na ye ya baarabe to ya baallemand to ya bafrançais mais oyo eleki awa na kati ya Allemagne précisément Benjamin Binda avandi na Wuppertal donc ezali 45 minutes dans Cologne Wuppertal ezali 45 minutes ou bien 40 minutes na Dortmund na Düsseldorf eza ba 15 à 20 minutes donc Benjamin Binda bango bakendaki kotala match bakendaki na Düsseldorf na baninga na ye ya bandibu retour na bango après match bandeko pasi mpe mawa mwana na biso Benjamin Binda bakutani na mama na accident oyo kaka bandeko accident ya kosakana te accident moko bandeko incroyable donc incroyable bango yeyo ndenge tozali kolakisa bino bomoni mutuka na bango yango oyo ya Benjamin bazalaki na kati ya mutuka wana donc bandeko na ngai bazalaki 4 personnes na kati ya mutuka Benjamin azalaki liboso na moninga aza kokumba ya mundibu donc bandeko ezali pasi pe mawa mutuka ya Benjamin na banzi yango so bozali komona yango te tokotia yango pe na bafoto po tobalanse yango bomona yango donc mutuka na bango yango wana bandeko déclassé bandeko pasi pamba te nayebaki mwana oyo mwana moke baza bamapasa donc ye na lipasa na ye sikoyo abimaki na baninga na ye tokoki kotia foto na ye te bolimbisa tokotia yango nsima ntango tozwa bainformation nyonso tu me na miniti oyo tozali koloba polisi asa atie déclaration lelo mwana na biso Benjamin Binda ye avandaki liboso na moninga na ya mondibu ya 21 azali kokumba epuis mibale bazalaki na nsima alors Benjamin na moninga na azali kokumba bango nde bato bakufi na accident nde oyo baza mibale na nsima bango nde bato babiki bango nde soki bakomi bien bakoki koexplike koma eloko nini elekelaki bango na nzela mais selo la police alobi vitesse ya bana na biso elekaki trop bon je sais pas bandeko oyo ezali sango tomemeli bino na banzi bomoni voiture yango wana donc ezali vraiment déclassé yango wana totieli bino
Donc Benjamin Binda, vraiment que son âme repose en paix, papa na biso Foreman na maman Élysée, vraiment tu dois porter ngande ko la bino shora dessous langa papa Kongo alenga, vraiment naza ko porter vraiment cœur na bino pambate to yebi ki solo ko kufela mwana mukolo déjà ça komi aleki 20 ans bande ko zali pasi pe mawa mingi tanto moni accident biso moto kumbaka ngamo na kumbaka na yebi niveau tant na moni kaka voiture esalinga na pasi esalinga vraiment pasi na motema yango tozali kosenga na bana na biso bozali awa bobotami awa bozali kokumba boza na bapermis bokumba ndenge biso bapapa tokumbaka na ba 120 140 suka kolekisa bavitese ya milai eza mingi eza mabe bokei ambiance yo soko oyebi kokei ambiance oza na baninga okumbaka deja talaka surtout soko ovandi liboso yango nayebisaka bato nyonso tu soki naza namemi yo touti ambiance oyo tozozonga ndeko yo ovandi liboso na ngai ta mwasi na ngai talaka compteur na nsi nalakisa mwasi na ngai compteur oyo ya vitese pamba te lokolo na biso bato toniataka ntango toniataka yango omoni oza koyeba te elenge ya mutuka kaka parce que voiture elakisaka te ke oza na vitesse moko akosakana te parce que oza na kati ya voiture ozokende mais compteur na yo wana ndenge ezalaki na 120 na 140 eza vitesse moko te so komi na 180 eza mpe vitesse moko te mutu aza libanda ye nde mutu akoyeba akomona ke mutu a vitesse aleki nango oyo aza na vitesse epuis mituka oyo ozoleka so batie nini pano ke okumba na 130 donc faut koyeba déjà ke ntango yo ozoleka bato na oyo baza na 130 donc faut koyeba ke yo leki deja bato wana na vitesse vraiment ezali mpasi mpe mawa mingi na mwana na biso Benjamin vraiment esali mpasi Benjamin Binda nzambe mpenza ayamba molimo na ye kimia na mama na biso mama Élysée pe papa Foreman pasteur Foreman nzambe vraiment azala na bino afortifie bino apesa bino makasi toyebi ke solo eza facilité kaka likambo etali match oyo ebetaki lobi yango nde bandeko ememeli mwana na biso ngambo donc likambo te nzambe azala na ye biso banso ezali nzela na biso moto akotikala parfait na mokili azali te biso nyonso tu tokokufa mais ya solo ya précipité biso mbangu parce que 22 ans mwana aza nano na ntan mingi akosala makambo ebele biso si toleki ba 50 ans donc bandeko vraiment ezali pasi mpe mawa mingi matondo mingi ya solo bandeko toleki na biso na sujet mosusu oyo tokosolola toujours makambo etali masolo na biso lelo mokolo ayenga toyeleka bino ba résumé ya makambo oyo ezali koleka na mboka na biso ya mibale tokoyebisa bino sango ya mawa pe ya pasi lisusu pardon oyo ekwelaki biso na mboka ya Congo mama na biso Tchala Mwana mamu national mama Tchala Mwana ne plus aza lisusu na biso te bandeko esali pasi komona ke mama na biso Tchala Mwana oyo tomesanaki na ye aza lisusu na biso te donc bandeko mingi baleli mama na biso balobi ke ya solo likambo nini oyo elekeli mama na biso Tchala Mwana mama Tchala Mwana mamu national asilaki kotika biso mokolo ya samedi que son âme repose en paix nazali kosouhaite mes condoléances na famille biologique ya mama Tchala Mwana ya solo bandeko boyebi ke na mokili mutu azangaka mabe azali te mutu nyonso azali na mabe pe azali na malamu na ye mama Tchala Mwana asali ba œuvre belé na mosala na ye oyo nzambe apesa ye en tant que artiste asali biso banzembo oyo amemeli biso mutwashi
culture na biso oyo ya mutwashi ya baluba ya memi yango na monde entier bato bakomi kobina yango bakonzi bamoni baspectacle ya loketu Mama Chalamwana alakisi danse oyo ya mutwashi. Il faut tozala fier parce que art na biso ya musique lelo etamboli mokili mobimba. Mama Chalamwana mutu amemi yango. Yango bandeko na polomize na maloba te tolanda extrait ya Mama Chalamwana abinaki na ntango akala devant président Houphouët-Boigny pe na ba ministre na pe ba président Belé bazalaki na kati ya salle de congrès na Côte d'Ivoire bandeko bomona loketu Mama Chalamwana azalaki nango succès azalaki nango na ntango akala oyo Mamu National asali tolanda bilili bomona Mama Chalamwana devant Houphouët-Boigny pe na bakonzi Belé na kati ya salle de congrès nde azali kobina bandeko bokokamwa tolanda na bilili Matondo mingi ya solo bandeko bomoni Mama Chalamwana. Ya solo bandeko lelo yo liwa ya Mama Chalamwana batu bakomi kocha ba video na ye, ba biloko na ye nyonso to ya lobaka, batu bakomi ko ridiculiser liwa na ye. Mais kasi ya solo bandeko ngai atake mwana Fumuki Mbangu biso nzambe na biso oyo Fumuki Mbangu ayaki na mokili na nzela na ye papa Diange Ndakutima papa Simoki Mbangu Kiangani bango batei biso balobi ke basekaka mutu te pe basekaka liwati yango biso tozali na nzela wana okoki koseka liwa ya mutu te pamba te yo moko po tambolaka nango toza na virus nango na kati ya banzoto na biso mutu moko azangi virus ya liwa azate biso tu na mokili toza na virus ya liwa tokoleka kasi ya solo bandeko Mama Chalamwana babandaki deja kolakela ye mabe kaka na ba propre bandeko na ye bakasayen na bakasayen ba video ezali ebele oyo tomoni baza kofinga ye abotaka te matrice na ye kauka makambo ebele akomona akokufa bato bafingi même na basexe na ye Mama Chalamwana tomoni bafingi ye kasi ya solo bandeko Mama Chalamwana ponaki ya ye nzela bato ya IDPS tango Laurent Désiré Kabila kotaki Mama Chalamwana azalaki na Laurent Désiré Kabila bafingaki ye te Joseph Kabila ye totikali komona te video moko tango Joseph Kabila azalaki na Mama Chalamwana ke Mama Chalamwana bafingi ye
pour Azana Joseph Kabila. Fachi aye, Mama Chalamwana azalaki bien na Fachi, na Mama Denise Nyakero, première dame. Na président de la République, bazalaki na bango, bazalaka na bango, bazalaki na bango bien. Kasi ya solo, boyebi kaka ndenge tolobaka, biso pe tosalaka ba émission, bato balandaka biso nde bato, bayaka kotiaka biso des ordres, ba conflit ko, Kongo alenga na lingaka yete, na lingaka yete, mais nanu kutu okutana na Kongo alenga te, Kongo alenga pa yebi na ye yote. Ndenge moko, Mama Chalamwana, bato mingi o bazali kofinga ye, bamonaka eka na TV, bazali komona ye, pardon. Chalamwana asalaki nzela na ye, donc opinion na ye ezalaki ke ye azali mutu a PPRD. Et ye banaki ke azali mutu a PPRD. Azali ko soutenir aloba yango na vidéo, ako trahir jamais Laurent Désiré Kabila, ako continuer na mwana na ye Joseph Kabila Kabange. Bandeko na ngai Mama Chalamwana lelo akufi, bandeko na ngai ezali passe. Balobi ke papa na biso kashala mutu abomi. Siko za koyeba te nani abomi Mama Chalamwana. Bandeko na ye balobi ke babomi ye parce que ndenge ezali wana papa kashala asalaki je po atikala na biloko na ye. Me bandeko mutu ayebi ka liwa Mama Chalamwana eza mobali na ye na docteur na ye. Biso balandi biso to aye koloba boye. Tout le loko koloba te. Liwa mutu ezuye to yebite. Eza liwa eyelaka mutu nyonso. Que son âme repose en paix. Siko Mama Chalamwana kufi, est-ce que bato ya baluba bakasayen o bazali ko finga ye ko bota ezali naturel. Oui, mutu nyonso fa bota. Mutu so aza ko bota te, eza problème te. Ba minele pa na bango ko bota e portaka bango eloko te. Soki mutu azo bota te eza problème te. Et pas ba minele eza nango normal. Biso nde ba africain to mona kango pasi ke mutu aboti te eza pasi. Ma plus so pe mutu aza ko bota te. Mais tali ye kaka na nzoto na ye. Yo siko zo kota makambo yango etali yo pona nini? Est-ce que tali yo soki Mama Chalamwana tikali ko bota te? Ye moko na nzambe na ye mutu ayebi pourquoi botaki te? Mais yo ndeko na nga ozolanda ngai. Est-ce que tali yo na nini? Yango bandeko tika molimo na ye nzambe nda yeba ko juger yango. Bible balobi ne jugez point. Yango bandeko kimia ya nzambe zala kati na Mama Chalamwana. Ya solo bandeko ezali pasi pe mawa mingi. Merci mingi ya solo wana zaki sango oyo tozwaki kuna na kati ya Congo ekomelaki biso mokola samedi mawa na pasi na motema ndenge tozo komona Benjamin Binda ndenge pe Mama Chalamwana vraiment ça fait mal na famille babungisa surtout Mama Chalamwana azalaki moko likonzi ya famille na ye. Azoko sunga famille na ye lelo soka azate bandeko zali passe. Benjamin Binda azali mwana mobali o lobi azalaki na venir ya munene pona papa Foreman pona pasteur Foreman. Donc lobi ye mutanga sunga mama na ye Mama Elise akoki kosalema akoki kosala makambo ebele akoki kozala na venir na ye lobi pa sala foyer na ye bandeko zali pasi pe mawa komona ke kobungisa bato bandeko kati na mokili. Yango bandeko na biso bino ke biso tu na mokili toza na virus wana. Ndeko yo osekaka mutu yo lingaka mutu te bandeko na ngai salangele biso tu tokoleka kaka. Lobi za tour na yo, lobi tour na ye, lobi kuna tour na nga, lobi tour na biso nyonso toleka kaka. Yesu azalaka na mokili tomona ye lisusu te. Fumuki Mbangu azalaka na mokili tomona te. Papa Diangenda, Laurent Désiré Kabila, Kasavubu, Mobutu. Soto bandi kotanga bakombo ti bandeko bato nyonso to babotamaka na 1600 to 1700 bandeko ata moko atikala te. Yo moko benda film. Bato nyonso babotama na 1700.
na Afrique, na Europe, na monde entier, na banyama batikala lisusu te. Banyama nyonso tozomona oyo ya 1800 ya 1900 tozomona lelo bazali banyama ya sika. Biso mpe bato toza bato ya sika. Na ba 2000 bato mpe bakobotama na 2000 bakoloba ke bato babotamaka na 1900 ata moko akotikala te. Sosola ndeko na ngai. Sosola o comprendre mokili. Merci mingi poto sukisa masolo na biso ya solo bandeko. Événement mosusu esalamaki lobi samedi awa na mboka ya Bruxelles. Ezalaki bongo mama na biso Karen Mokonzi. Mama na biso Karen Mokonzi abalaki lobi mariage na ye ezalaki lobi bandeko. Mariage wana ezalaki opesi mbwa vraiment soso lobi tikala yo ngai na sepeli na ngai nazwa na ngai yango. Bandeko ezalaki somo. Mariage ya Karen Mokonzi ezalaki somo na ndenge akosakana te, na ndenge akosakana te bandeko. Karen Mokonzi abalaki esengo ezalaki na bandeko nyonso, bandeko na ngai vraiment biso nyonso tozalaki akosepela. Totalaki tomoni surtout ngai en tant que chroniqueur na papa Evi mikolo bakomo benge King Evi Kikuli. Mama Karen Mokonzi a changé kombo Mokonzi Elongwe ekomi Karen Kikuli. Azwi kombo asika Karen Kikuli. Bato bakosepela kobenge Karen Mokonzi babenge na bango ezaka kombo na ye ko changer te ndenge nga bato pe basepela babenga nga Chora de Soulangar. Bato pe basepela babenga nga Kongo Alenga. Misu balingaka le grand Congolais. Yokaka. Oh la baronne Karen Mokonzi. Oh ndenge ka bomuli bokobenga ye chez Mokonzi ye kaka. Mais akomi na kombo ya sika Karen Kikuli. Lobe ezalaki bongo samedi ezalaki bongo mariage na bango coutumier bandeko ezalaki esengo na biso ba chroniqueur et surtout ba chroniqueuse tozana esengo ndenge moninga abali sepela nga nazo sepela mingi bazolobi me Kongo Alenga yo komi suko loba makambo ya Karine nga oh me bandeko Karine azali c'est ma sœur. Evi Kikuli c'est mon frère na kata yolo baya na ye biso bana yolo nga naza mbiaka biso totika yolo kala ba jeune frère musu ba petit musu to benga o petit te parce que mutu so sa comme na famille na ye a comme na foyer a comme papa okoko benga sous petit te parce que ye moko ayebi que droit de naissance ba somba raté ezati ngai na benga ka kredi c'est mon vieux Clara de Bruxelles c'est mon vieux Clara de Bruxelles c'est mon vieux ayebi ngane na koli ayebi que oui o petit na ngai to tanga to benga nga petit na kondima yango ata atindi nga bi petit sula nga lokobo na okende parce que c'est mon vieux. Le droit de naissance ba somba raté yango zo mona respect zaka toujours respect ndenge nga Kongo Alenga na respect taka ba kulutu na nga o nyonso parce que biso to koli bongo na Congo na kata Dallas Matonge na ba musa mwana kini ba masa biso que son âme repose en paix ba Tigana Zureta donc papa Yolo Tigana Zureta mon ami donc to koli bongo yango na bandeko na nga mariage na bango nga Karine Mokonzi naza na problème na été na kamoka ndenge bino bato na linga Karine Mokonzi wana te ndenge bato ebele mona na retour na bango yo linga Karine Mokonzi te pona nini o te na linga ke kaka te oh mais yo linga ke kaka te est-ce que boyebani o to yebani te mais ndeko na ngai pe na Karine Mokonzi to kutana pe te mais lokola aza chroniqueuse lokola nga ayebi ke no Kongo Alenga a pe émission nous sommes des amis na kati na chronique to salaka Noli Tambu c'est mon frère c'est mon jeune frère
adoloué. Soka moninga Congo alenga mais ayebi ke no Congo alenga. Awa ko pesa nga mbote na respect, nga pe na ko respecter ye parce que eza musala na ya salaka. Karine mokonza salaka musala na ye, je le respecte. Na ça na problème na ye te. Attaque chroniqueur na salaka musala moko na ye Dide Masuki pe ndenge moko na pesa ka bango respect. Na ça na problème de ndeko yo lingaka. Omoni ba ndeko to yebaka makambo te. Omoni na mokili. Soko moni camarade ton connaissance na yo oyebani na ye ke oyoki ke alingaka yo te. Bandeko, ça fait mal. Ça fait vraiment mal. Omona mutaza kolobake ye pena na lingaka ye te. Na lingaka te. Donc directement bandeko oko comprendre pena ke ko salo pasi pe ko za mayele na mutu na makambo alobi. Mais soko moni mutu bo yebani na bino te na ye. Bo mona na pete alobi ka lingaka te nga pona nga na kosuto kichondo. Pona okipe na nga yo te poto yebani te. Ata na musika yo lingaka no nga Congo alenga te. Problème ezate. Problème ezate ndeko. Mais est-ce que to yebani? Est-ce que to monana? Nga na bengaka yo. To yo bengaka nga. Yo siko lingaka nga te. Problème nini? Na musika. Donc batu basalaka makambo ndenge wana botika. Botika nzambe alingi bongo te. Nzambe alingi bongo te. Biso no surtout to basumuki. Mais ko yina mutu ko linga mutu te sans problème bandeko za kitoko te. Et pas ya nzambe ozo mema le sumu moko atozo sambela. Atozo senga pa ya nzambe mais yebaka ozo na faute moko na mutema olingaka mutu moko te. Oya sala na yo eloko te. O na linga karine mokonzi te yo siko na ndako na yo sambela kape ovandi pe na ndako na yo na mwasi na yo na bana na yo na mobali na yo olinga karine mokonzi te asala yo nini azala mabe na ya salaka etali ye makamu na etali ye ne juge point yango bandeko problème nde yango wana na mokili to linga na kaka invité mutu lobake mutu ola pena ndenga Congo alenga na lobaka nga na sepelaka te ba émission na ye na sepelaka te mais okoki ko yina Congo alenga te émission Congo alenga soki Congo alenga ta ko déconner okokomela ye YouTube ezali to na ba messenger okomela o me papa Congo alenga émission salaki wana vraiment na sepelaki te mais conseil na ko pesa yo tala boy Congo alenga koyoka Karine mokonzi soko komeli akoyoka yo akobenga yo azaza mama abana akobenga yo akolobaki ya solo vraiment en tout cas merci na conseil au pesinga merci mingi na sepeli bandeko soto komi ndengona na biso ba congolais c'est ça qui fait la force du pays toko koma la force et puis nzambe akopesa biso pe mapamboli yango na sepelaka na mama ya Karine mokonzi na sepelaka na ye makasi tant na monaka même na fête na bango na moni mama devant tout le monde baiki na kata salle mais mama azui mbala moko maloba ya bonzambe parce que état d'âme ya bato baye na kata salle wana ata Karine mokonzi invité ki bango mais mitema na bango Karine mokonzi ayebi yango te mais mama po a briser eloko nyonso to bengi satanique mutema lukundu parce que mutu muso azana ndoki te mais soko azana mutema lukundu e yango ba to bengaka kindoki mama sambeli c'est ça a bengi Saint-Esprit et encadrer ça wana nyonso to bazalaki parce que bato bakomela bato bakoki ko déconner mais nzambe azala na contrôle na bango. Mais bien aimé, vous pouvez comprendre la mission nous ensemble. Parce que de l'autre côté, nous avons un lobby, soit vous voulez les là, la salle est pour vous à la reconnaissance. Amen. Il faut que vous à la reconnaissance.
makambo eza bazosalela yo. Alors si vous êtes fidèles dans des petites choses, je vous apporterai les grandes choses. Soki ozali kokomisa Nzambe te na makambo moke oyo apesaka yo ya monene kozwaka yango te. Kobanda nano na Nzambe soki apesi yo pema. Tovandi apo biso nyonso Nzambe apesi biso pema. Tolingaka kokomisa Nzambe kaka tomona bamiracle. Na mokolo ya lelo monde entier aisha moto nyonso esili kokufa. Amen. Yo na ngai soki toza na bomo eza kaka mpo toza na poto te. Ezali mpona bolingo na ye. Alors dans toutes choses il faut koyebaka Nzambe. Koyeba ke nous sommes sur la terre et nous sommes des voyageurs. Un jour, on ne sait pas. Parfois c'est demain. Parce que c'est le lendemain. La Bible dit, Proverbe 27, 1. Ne dépend pas du lendemain quand tu ne sais pas un jour ce qui va frapper. Amen. Bato bautaki misika Nzambe pe aza na contrôle na bango, bazonga na bandako na bango, bazonga na kimia, accident moko pete salami, eza plaisir bitumbe bimite, marque tabu animé soirée na malamu, eleki na kimia, bato bayaki wana ba chroniqueur na ba chroniqueuse na pese mbote na magalelo mama na ba chroniqueuse no so balaki wana ba mbote na bango. Merci mingi na ba mama ya Chine, la Chine. Ba mama na biso penza, ba mama ya qualité, ba mama o basimbi Karine Mokonzi. Bazalaki wana en tout cas ba laxi penaka ya solo ba yebi kosimba bato. Nzamba pambola bango. Donc bandeko na ngai tokomi na biso na suka, tokotiela bino pe extrait bomona ndenge King Evi Kikuli ndenge abimaki na Karine Mokonzi po bomona ebimeli na bango esali pasi pe mawa na bato bayaki te bayinaka bango, mais sali esengo na bato basepelaka na couple Kikuli. Nzambe apambola bino. Bato pe bayina Karine baza kaka bato. Karine pe koyina bango te po lobi bako confesser kaka toujours lobi bako zonga pe mona baye o Karine ngai na ye kosenga bolimbisi. La vie c'est comme ça. Ato yini ngai olingaka ngai te, problème ezate soko yo kosenga nga pardon nga na kolimbisi. Mais ngai mutu soko yini no ngai neti nga kongo alenga, problème ezate. Problème ezate. Surtout so na yebi na nga na sala na ngai yo likambo te. Nga pe na yebi koluka na nga ba problème na bato te. To salaka mobulu tanto waka na bakini na basefa na ba kota ba mbinda kuna ba nini. To sala ba pointe noire. Wana to taki pena ba yanki. Mobulu pena yoka pena doki ba range nda to tambola nango. Mobulu wana ezalaki ki yanki ezalaki na tambola na ba grand yanki. Na bomba kate na loba rango. Ba vena nga ba lakisa bango na ba télé na rozala na bango. Mais bekoka to koma na esprit ya ba benkoka to comprendre mokili to komi na bana bakoli to comprendre que solo na vie il faut ko yeba soko ko tambola malamu ndenge fumuki mbangu papa diange na te biso sala nde malamu mingi ke ko sala mingi mabe yango nga kongo alenga na koma ko préférer so na lamuki na journée na sambeli Nzambe nanga na ko sepela na sala ka malamu na bana nanga na loba mabete na bango na sala malamu même na nzela na déconnecter na maloba na zala pe na manière le loko ni na ko tala na TV yango pepe sa nga pe mayele.
bakoti ana chipo babadisi papa evi apa akoti osala Moussa Kinama est dans la place. Moussa Kina est dans la place. Champion Coco et le champion Vegeta. Merci d'être là ce soir. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, les amis moko baliki batombola voiture na ye immatricule nango ezali 2 EAG 180 matriculé en Belgique. C'est une Mitsubishi, non, une Toyota plutôt, immatriculée en Belgique. Moussa Kina biso la police va... C'est le mariage coutumier. Il va entrer en roi. Roi ya tribune moto alongi moto abundi bitumba okari abotaka te aboti okari natalaka te abali. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, sous vos applaudissements, le roi Papa Evi. Il faut l'espace, je vous en prie. Papa Evi. Essayez de rentrer derrière. Essayez de rentrer un peu derrière. Essayez un peu. Essayez un peu. azali kokota lokola maroi moto alonga moto akomisa place bakoma bake moto afungana maboko mosusu ekaki na kosala te papa epi moto asilisa
Allô, papa, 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 et vie. Kinaye, groupe Foura. Nico, groupe Foura. Babarita mukolo. Aïe. Merci tout. Est-ce que Monique Aline était? Totalement. Ya solo bandeko, merci mingi na masolo to memela kebino bos abonné na Congo Alenga TV. Chaque dimanche to résumaka toujours makambo eleki na poso mobimba. Émission na bino bolinga kango eza ya bino. Merci mingi na bandeko nyonso tu. Mes condoléances na pasteur Foreman na Wuppertal, na maman na biso Élysée, na mwana na biso Benjamin. Oya tiki biso vraiment zali passe mingi et sali biso vraiment en tout cas toyebi ki solo mama Élysée nzambe akozala na bino et mes condoléances na mama na biso famille biologique ya mama Tchala mwana pe famille ya artiste nous surtout o bakufeli les susu à part papa na biso Verkis toujours sango sango susu koi en tout cas nzambe ayaba milimo na bango matondo mingi. Nzambe apambola bino bandeko tokomi na suka na masolo na biso bos abonné toujours na Congo Alenga TV kimia nzambe ezala kati na mabota na bino tokutane bongo mokolo ayenga lisusu na émission masolo na biso po tosala bino toujours ba résumé bandeko nous surtout oyo bozali na likambo po tolobela bino dimanche bosana te botindela biso yango na Facebook to bokomeli ngai na Facebook na ngai Kongwa po bato mingi bazali koyeba te Facebook na ngai o na komi na yango ekomi Kongwa nde yango wana Facebook ya sika le grand Congo Alenga Facebook wana ba bloka yango boyebi kaka face ya zaka toujours blague te ya sakana te donc soko sakani toyebi te ndenge makambo yango ekendaka donc ba bloka yango le grand Congo esalaka susu te bandeko nyonso bozwa bami kuna bozonga boyela ngai kosenga nga bami na Kongwa. Merci mingi kima nzambe ezala kati na bino tokutani bongo mbala nsima matondo mingi ingeta matondo.